mokonzi. Alléluia. Parce que bana Yesu akufa ki basona bazole la kaka. Bazale ko la parce que ba soutenir ki ministère à Jésus-Christ ba moni ke pour la ba te missionnaire le kokite ke sila. Ba moni ke Yesu ba kangi akufi ezala ki passe pour na ba bien aimé. Bazale ko fa na ba pande sika moko bazo prier bazo lela. De basio ba te babi Marie na Marie musala mama na ba chaka lobi to kende kota la cimetière à mokonzi. Bale bazo kende na nzela ba komi kuna ba yoka mapele sali tremblement de terre. Mabele so ningana mais basola bazoya bazoya ka balanda Yesu bazoya ka batala esika bakundaki mokonzi basopele parfait ezala ki sens et adoration na bango. Alléluia. Bamoni ke to la Yesu tina suka ba bazaki basio te ke balandi Yesu ba basala bongo ya to sala bisala mais tangu Yesu akufi batiki Yesu non bazaki basio balandi Yesu kino suka bien aimé. Église eza mwasi ya Yesu. Église esengeli sala musala nzambe esengeli ya ela da Yesu kino suka na mokili. Alléluia. Alléluia. Donc ngai na yo toza obligé to landa Yesu tant que toza en vie. To luka Yesu, to salela Yesu, to landa Yesu tout le temps. Ezala na bana na biso, na basi na biso, na mibali na biso esengeli kaka to landa nani Yesu et puis to salela Yesu na sena moyo. Baso baza bandakisa po na biso bien aimé. Malgré Yesu akufi mibali bazo banga, ba pierre batikali, bazo lenga, bazo ke nota la cimetière te, mais bango ba se décider ba ke na kati ya cimetière, ba ta le sika mokonzi alali. Alléluia. Amen. O mibali bakokate. O mibali bazo banga so ba keta mse roda kokanga bango. Alléluia. Bien-aimé, ezana makambo susu mwaso ko sala ko mobala ko sala wote. Mwaso zana ba capacité mususu nzamba atia kati na yo. Oko sala makambo mususu kapusipe mokili parce que moi ça est du secret. Moi si na bebisa ki na jardin d'Éden. Moi si pe muta sauver lisusu mokili. Moi ça memi Yesu na libumu na ye. Moi ça boti mokonzi ko sauver ba nation. Ya komoni mama komi ye ba kauza nani. Mama foza la mwasi wa kolanda nzambe. Mama foza la mwasi wa komipesa na nzambe. Ya kolinga nzambe kino suka ya bomoi na yo. Ya komoni mibali baso banga me baso batelemi. Balobi tozokende na tongo tongo. Tokende kotala cimetière ya mokonzi. Tokende ata kolela. Tokende ata koadore. Mama esengeli olela mpo na bana na yo babika. Esengeli mpe olela mpo na mboka no esala nini ebika. Était là pour le maboko makasi bien. Et c'est que le milieu la pika, mbote pika, mobali pika, bana ba pika, makambo pika. Et c'est que moi ça la moisi ya prière, moi ça la moisi ya kolukelo na nzambe, moisi ya kosala nzambe, tango moi so sala nzambe, na kunoko bika ngolu. Libanga balobi elongi na eza kongenga lokola moi. Anjwana nani ye monzambe. Bien-aimé, si bakunda Yesu na kunda, batiki Jésus na kati ya kunda balobi te, il faut to tie libanga munene po bato ba kolongola libanga te. Basu libanga munene batie. Basuka wana to babini, il faut to tie sécurité à ba soda parce que modèle ba disciple basa capable ko yiba nzoto. Batie ba soda ba kengela ka cimetière ya nani ya Yesu. Mon frère ma sœur, nene saoni, soki ata monde ténèbres et tiens le libanga du kola vie na yo pour yo kwa ko progresser te yo kwa ko bonga te Yesu azo longola libanga wana parce que ye mo kwa sa libanga na bongo yi ate soki ba tielo ba soda monde ténèbres ba la de la ka tout autour na yo ba servir ka vie na yo ba bebisa ka makambo na yo ba kanga na ndenga ba be po ba détruire yo mais na yebisi yo Jésus-Christ aza capable ya ko renverser ba soda wana. Jésus-Christ aza capable ya kokwisa ba soda wana. Jésus-Christ aza capable ya kolongisa yo liboso ba soda ya ténèbres ezala ba soda ya mokili. Yesu aza capable kolongisa yo. Il aza général ya solo bien-aimé. Parce que la est éternel des armées. Il y a des soldats ya solo. Il y a des azama pinga ya solo. Mais malgré ma soldat, ma sawana la sécurité à porte et empêcher quitter que Yesu soit bien aimé. Baba moni
que n'est pas tiens ba soda avoir kobimate et l'autre moko esa la mate bazali na idée que ça possible. Alléluia. Bazali ka na idée que ça possible pour la bango idée zalaki que ba disciple ba ko yi ba corps wana. Engagé yo c'est Jésus-Christ le roi des rois a kosala le moko ya kokama yeso kokama sa vie na yo yeso kokama sa makamu na yo akokama sa lipota na yo akokama sa ndaku na yo oyo yeso akosala na yo yo esengeli kaka on se confie pas na Nzambe mon frère ma sœur zala mo ba prière zala moi c'est prière jeunesse zala elenge ya prière tambola lolenge Nzambe alingeli tokopika bikamwa on va mettre 3 fois. Jésus-Christ de Nazareth, ni vous avez mis des différences à vie d'ailleurs, ni vous avez mis des différences à Bana d'ailleurs, ni vous avez mis des différences à Nakuna d'ailleurs. Il faut dire que Yesu azali, Yesu azana bon mort, Yesu azosala bien aimé, akufate mais azana bon mort, azana zamo azali lelo, lobi pe libela na libela. Il faut me faire ça dans Nzambe. Il faut dire ma Nzambe. Il faut me kabambe que pas dans Nzambe. Il faut checker que pas dans Nzambe. Il faut donner la confiance à Nzambe. Jésus-Christ a confié. Par disciple confiance si, confiance kiti. Ba bien moi dit que ba comme ba la boutique. Mais ça va se dire ba la boutique té. Ko lu mo que ça va ko ya bien aimé. Parce que ça va déjà ba le dire moi dans la mode ko kufa ba ko kangaye. Mais si ma économie ça à cause quoi? Et pour na mutu na bango. Ba komi ka kolela. Ba komi ka kolela. Ba so fa ba pierre ba so lela. Ba so mona ke nga vie sili. Nga pierre mona ba de koloba mixi. Nga sili pona nga mutu na za kontempola na e. Ba kosekanga. Pasi ba so lela, mi ba ba so lela. Mais soka kolela na bango et c'est là que bongo le sebo bien. Parce que na mutu na bango te ke Yesu akosala nini akosekwa mpona bamona ke basuki mama papa nazoyebisa yo na ntongo ya lelo osuki te quelque soit problème ezokomela yo quelque soit badifficulté quelque soit combat komona te kosuki ezala soki otali vi ya bana komona te ke bana basuki ate otali vi ya mobali komona te ke mobali asuki mobali ate otali vi ya mwasi komona te ke mwasi asuki quelque chose moko Nzambe kosalama. Nini bakomi obanga bakomi lokola moto akufi atika kola bangisa bangune na ngana obele tika kola lingisa bangune na ngana obele tika kola lingisa bangune na ngana yo kola lingisa bango bisika bazali bisika mona terebo terebo na kobunisa ngana yo Yesu lingisa bango Yesu lingisa bango bakama lokola bakufi o batelemi na nzela na ngana yo mpona kobunisa ngana yo masi akutana na bango. Mais ce que Yesu asali nini avandi likola libanga ata basi bakoti basi basolenga bateli ki libanga ezate libanga ezate mokonzi ake wapi nena longoli biso ebembo nani asili biso moto oyo ezoka moto oyo wana nda sekweli. Alléluia. Ayebisi bango na bibo zoduka Jésus-Christ de Nazareth babakaki na kulusu azate asasekwaki ayebisi baso na bi asasekwaki déjà. Bolanda ye akena Galilée bokende koluka ye bomema sango boyebisa baningo batikali boyebisa badisi batikali ke mokonzi asasa nini asekwi tineme lisekwa yesu eza délivrance mpo na ngai wayo lisekwa yesu eza victoire mpo na ngai na yo lokola yesu asekwa esika pesa force na réveil lokola yesu asekwa esika pesa force na kati na église yango monaka Pâques. C'est notre délivrance. Pas que c'est un nouveau départ pour nous bien-aimés. C'est un nouveau départ. Le rôle de Yesu a servi bien-aimé. Si quand nous sommes en Gaïna,
bazobanga bebisi biso asengwi mais na musuni bazolenga bazokima nini mbanga batima bakelo basango malamu yango moni mwasi aza na droit ya kote évangile mon frère ma sœur moto akosa o te mwasi esengeli otelema ongenga mpo te esango malamu bali babika basi babika bana babika parce que la partie de Jésus-Christ de base toza bafami missionnaire tozwi mission ya koteya sango malamu parce que mibali babatani mibali batikali mibali bazolela mais basi baye bavivre événement basi oyo bamona moto ya liboso amonaki yesu aseko eza basi bango nde bamemi mpe sango mpe badisiple bango nde bakeka bisa pierre balobi kuna towuti kuna mokonzi asekwi mokonzi aza te tozole pierre na azwi na disiple mosusu bakima mbango bake bamona eloko te me balobi nini ntango totanga na bino balobi nini basi wana ntango bazozonga bazolengamela motema bazosala nini bazosepela parce que bazwi victoire mama azala na esengo lokola yesu masi oza na victoire lokola ndimela yesu mokofu obikisi na yo oza na victoire liboso bangunani oza molongi papa liboso bangunani oza molongi ntango yo ndimeli yesu masi ya mokonzi mpo obikisi na yo oza na victoire oza na victoire alibela tala nzambe apesa victoire na bana ya israel na egypte tala délivrance oyo nzambe akotiaki na egypte Pharaon nyokoli bango mais nzambe ayebisa Moïse esengeli libota na libota epesa mwana moko apate botumba bolia yango butu mobimba oyo ekotikala botimola babele botisikisa yango bokunda alleluya bokomona eloko nga na kosala bebe basala paki wana butu mobimba balala te basali mission ya nzambe balie babini bakumisi nzambe na tongo nzambe asala miracle banda na mwana Pharaon tina moto asuka bakufela bana liboso délivrance ekote mpona bana ya Israel na kati ya Egypte yango nde ebimisa bango na Egypte na partir eloko wana yango nde ebimisa bango wana na kati ya Egypte esika nguya nzambe emonanaka Alléluia. Nous avons dit Pharaon alléluia, bakulu so alléluia, baye parasi Moïse ali bokende. Bobima bosala nini? Bokende. Nous avons dit sika ba Israël ba choix de délivrance na Pâques wana. Bien-aimé, Pâques lelo eza délivrance pour ngana yo. Pâques lelo eza victoire pour ngana yo. Pâques lelo nzamba kosala ngana makamba bokamo na l'année 2022. Da, to lekisa ba Pâques ba mbulu eleki. Mais na yeko assuré yo. Pâques l'année 2022, il y a quelque chose à dire pour quitter la yo. Il y a ma caméra à dire de la vie la yo. Ma caméra à dire de la dame la yo. De la carte de botte la yo. On peut vivre des délivrance à Nzambe si la carte de santé la yo. Parce que ça délivrance la vie. Pas que ça victoire. Pas que les arrêtés les musabi sont mon tour. Il y a un bon chrétien va faire la Pâques. Il y a un des sur ses voies. Il y a un des qui sont la carte de biso. Il y a un qui sonne parce que tant que Yesu akufi, batikala ki na soni. Alléluia. Mais chez eux qu'on a la soni na bango. Lycée qu'on a le ki bango soni. Batele ba comité honte. Babi baso na bakei. Bakimi bango. Bazo le kopesa sango. Bakoma liboso bamona nzambe mobimba balobi asali nini bakoyi mabolongo bafukami basimbie makolo batela kati ya makolo ya Yesu bamona ni sete bamona ni cicatrice apota tala nzambo aza modele nini tala nzambo alataki nzoto nini ke nzoto babetaki nango nzoto basosaki bapota nzoto bakundaki nango atiki yango achange le poso mosusu alongoli poso wana ya pota alongoli nyonso wana amati siko na lola bilambo balingelaki ete bakufaki etikalaki wana alleluya alati elamba mosusu ya nkembo donc ntango azokutana bango ni basete na maboko wana sema maboko basimi makolo bamoni ni pota bamoni ni basete batoni nesengo baleli basepeli bamikitisi epai na nzambe ndesika bameki kozwa badirective mon frère ma sœur tomikiti epai na nzambe cette année tokita tolukelonga ezali makasi tomipesa makasi na vie de prière totosala instruction divine tokomona ngolu na nzambe tout ça dans l'instruction divine okopika ngolu na nzambe il est d'abord faut à la foi tant
parce que bamoni ekondime mbati na kati na bango bazwi foi balobi oui mokonzi yeyo mokonzi asekwi mama asekwa mpo na nga na yo papa asekwa mpo na nga na yo jeunesse asekwa mpo na biso na yo yesu asekwa mpo na biso asekwa mpo yozala molongi asekwa mpo yobika bikawa ke oyo ozwaka tosala nini ozwa oyo esimbaka te na vile esala nini esimba oyo emataka te na vile esala nini emata tinakola matisa mwasi mokwa tinakola matisa papa mokwa tina yesu masiya matisa jeunesse mokwa tina yesu amatisa biso bien-aimé yesu amatisa biso bien-aimé yesu asekuzwa oyo ebeba na kati na biso yesu asala makambo na ntina na biso mon frère ma sœur babengaki jésus kristo akufaki ne mokolo akomaki yesu alisekwa Jésus-Christ na oyo asekwi soko tali na kati ya makomi na nzambe basoda bakima bake koloba bayebisi basoda koloba te bobomba secret bolobake te badisiple wana nde bayibi ebembe wana me bino bobimisa secret te me loko ezalaki makambo ya nzambe basoda bakoki kokanga munoko te bakoki kobomba te babali koloba te asekwi mpenza bayibi ebembe te me asali nini asekwi yesu asekusanga na yo bien-aimé yesu asekusa makambo anga na yo bien-aimé asekusa fille anga na yo bien-aimé asekusa makambo na biso bien-aimé asekusa makambo mabota na biso bien-aimé yesu asekusa te ya mboka oyo ekufaki yesu asekusa ngo sango epanzana ke mokonzi asekwe bien-aimé yesu akokamusa yo yesu akopambola yo ntango yesu akosalela yo bato bakoloba omoi babakanga basoda monoko baloba te me na nguya bazoloba kaka balobi te bayibi ebembe te me asali nini asekwi nani akotelemela nguya na nzambe nani akotelemela yesu masiya aza te bien-aimé akozala te bakotikala kozala te lokola biso tokwara na ye moto mpe akotelemela biso te donc ata atelemeli biso alonga te alléluia akolonga te bien-aimé Jésus-Christ alongi défi ya diable esengelaki yesu akota na kati ya séjour de mort abotola clé wana alléluia esengelaki akita abotola mpo na satana amoni ekasukisi ye ténèbre amoni kesukisi ye banganga nzambe amoni ke basukisi ye erode amoni kasukisi ye bato bayineki bamoni ke basukisi ye mais nzoka nde akende kozwa victoire aremportaki victoire liseko wana aremportaki victoire abotola fungola wana donc il fallait kota na séjour de mort abotola clé ya liwa naloba yango soki yesu akufaki te akotaki na kati ya séjour de mort te satana nga baloba biso pampam alléluia alinga détruire biso mais à cause de Jésus akoti apotoli clé ya clé akufa apotoli yango mona ke soki diable atieli biso na okufa ntango tozobenganaka na kombo na yesu yo esprit de mort pima na kombo na yesu yango mona mpe esprit ya lezotosi ezokende mpona nini aza na clé wana aza botola nini ezotokisa yo nini ezolelisa yo nini ezangisa okimia mokonzi sasa eloko mosala lekulusu asukisi lekulusu te akititi na se na mabele yango balobi ke na likolo na se na mai ezaka obe kombo moko epesameli biso c'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth yango nde eza na nguya yango nde eleki bakombo nyonso yango nde eza na puissance yango nde eza likolo quelque soit problème na yo pelelaka kaka au nom de Jésus-Christ de Nazareth démon na kosala nini akotika yo mpe akokende akokende biso bakumu zala esengo bien-aimé tala banda yesu akufa asekwa Jésus-Christ asekisaki bato misusu alléluia me bato na suka bakufa lisusu basekwa te aza leseli moto akufa asekwa ti lelo akufaka su te ti lelo azoka su na kunda te alléluia aza leseli mpo tomoni na tele balazara asekwaki bafisi nika asekwaki mwana veuve mais suka bavivre me basala nini bakufaki quand bakufi basekwa lisusu mais il n'est pas déjà toujours le contraire il y a qui t'a akufi à cause de ce jour de mort mais c'est tout azali libéré
asa le sel banda sekwa ti le la kufako pe ya mata alléluia ni na kati ya kunda azate amata kenda na ye ya mona kata kutunga kanga linga na nzambe o mona cimetière alléluia ata baso adore mutu eteli nzambe cimetière ezali na likuwa na eza kuna basuki na eza kuna manzaka na eza kuna ezopola mais soki oluka cimetière ya Jésus-Christ okomona ngo betombo eza vide omona ni likuwa na ye omona ni suki na ye omona ni eloko na ye komona kaza kolo komona kaza la différence ya solo aza nzambe ya différence leme tika différence ya kati na ngala obeleme tika différence ya kati na ngala yo tika bafara ya fina ngala obalela Yesu alebisela biso bango bato baza kotelemela fina ngala yo Yesu alebisa bango bien-aimé mokonzi alebisela biso bango ndenge alebisaki Farao ndenge apesaki délivrance na bana Israel d'Égypte yango ezalaki paki mpo na bango tika ngolo ya délivrance ona mpe elatanga na yo ngolo ya délivrance ona elatanga na biso bien-aimé ngolo ya délivrance ona ekitaka ntina na biso azali nzambe apesaka délivrance se confie ka epai na ye ozala délivre eloko moko te tikala bien-aimé nayebisaka nzambe eloko moko te etikala quelque chose batiako na tani quelque chose balokao na ntango yo obotama te si bando obotama okoli babebisela yo makambo mais nazoyebi biso na kombo na Yesu ozozwa délivrance totale ekoresiste te na kati na yo esengeli ekweya l'esprit impire esengeli ekweya bani ya famille esengeli ekweya bituna endenge na ndenge esengeli ekweya force ya diable moko te ekodomine likolo na yo parce que diable alobi aza puissant mais Jésus Christ azali le tout puissant azali le tout puissant bien-aimé croire na le tout puissant le Dieu créateur yende akeli nyonso bien-aimé yende akeli mokili oyo yende akeli biloko nyonso satana akeli eloko te satana na nguya te jour satana kokufa osekwa te epuis ye baokanga ye na prison mposo batiki akufa ozala kasi bakangi baboke na fer asika moto yango ozomona soki satan nini bakotia ye na fer alingi kosika moto ye moko te alingi akaniaka bato basalela ye parce que ntango mokoloni kokoka akota na bato na nini na fer yango moni ça ne sert à rien regarder Satan ça ne sert à rien à croire na Satan to croire na Jésus-Christ karama na Yesu Masia akotika yo te ata lelo ozomona ndenge nini akotika yo te lobi na yo kozala lobi esengo mama papa lobi yo kozala lobi esengo papa bilenge lobi na bino kozala ya esengo toza bato esengo elongo na Yesu toza bato nini toza bato esengo zalaka na esengo parce que Yesu akufela yo zalaka na esengo parce que Yesu amata na kwa likolo na yo zalaka na esengo parce que Yesu asekwa likolo na yo oyo ate Herode ata wana akufa sekwa te Herode lekela ye mokonzi asali nini asekwi bato bazoya Yesu azomona na kati ya bato bato bazokende baolobela na pare ndemona Yesu amona na kati na bango Yesu amona na badisiple amonani na batembele alleluya amonani na bango batondaki na esengo badisiple bakotaki lisusu na esengo sali ezongi kati na bango basepeli esika Yesu atinda bango bakotama boteli atindi bango bakete ya sango malamu mokili mobimba oza na droit ya moto te yaka sango malamu ndenge ozala na ndenge partout ovandi salaka évangélisation partout okozala te yaka babisango malamu talisaka baokenga na omwaso na ndimela Yesu nga naza mobali na ndimela Yesu nga naza mwana na ndimela Yesu toye epai Yesu aza malamu tolanda nzela ya soloka te lakisa bato ke Yesu aza likolo lakisa bato ke Yesu aza monene lakisa bato ke Yesu asalaka makambo ya kokamwa lakisa bato ke Yesu aza mpona ntina na yo soki ondimeli Yesu okobika na libota na yo alleluya ndimela Yesu ntango nyonso
tambola na Yesu elongo. Quand vous tambola na Yesu, vous dites bolu. Si Jésus-Christ est la première position, papa va pouvoir passer quoi? Papa va pouvoir passer quoi? Papa tu vas pouvoir passer quoi? Bandeko va pouvoir passer quoi? Mais Yesu c'est quoi? Il sait quoi bon moi na yo. Il déjà il sait quoi na yo. Nyonso. Il y a une délivrance à vie na yo. Mi se confier quelque part na yé.